Ke papa babeta ba Peter Gabriel baboya yango ke bango nde babanda musique wana. Bato sikoyo bato jeunesse nyonso paye na bambongo ba argent de poche bafutaka bango boya koboma mboka lokola Congo na musique oya kokosa bato lokuta na musique. Biso sikoyo bafiso pa nga, je suis le père de la révolution, nga na banda révolution, bayebi le seul et unique na telema contre tous. Oui, na banda révolution ba epesanga kanda. Oh, comment bato ebele boye bakosangela mutu moko oyo akodefendre continent, non seulement Congo, continent na se révolta mpona kolakisa ke Ferre aza mystique. Bobetela nga jugement makaus, jugement totoki na sol to na ré, c'est normal, faut ozwa te bobeti yango ya ndenge moko. Tutiese lelo etikali nga na benga yango hymne national ya bafani ya Afrique mobimba. Atoki na Cameroun, baosengo yango atoki na Benin, kasi oyebi te na Cameroun ebete na boîte te. Ye mpe l'autre alekaki kuna, babengaki ye nani? Toa ndenge moko te. Sado aza autorité morale ya cinquième génération. Ferre Gola, le poids lourd de la musique africaine oyo lelo Afrique bafier ya kozala na ye. Elobi baloko akanza grand chanteur oyo boye na Afrique te, mabi ke aza fier ya kozala na Ferre nanu lokola Congolais. Charlotte Dipanda, Camerounaise, abia aza fier ya tozala na voix wana ya Ferre na Afrique. Sikoyo yo sikoyo bakozala na ye ke tokozala na fier, toza na grand danseur na Afrique. 4 ans après, disque était na marché. Omoni Côte d'Ivoire, tosali bato basanga bachanson demandé, babete na Côte d'Ivoire, basenge banzembo ezalaki ye moko. Obeti, obeti oyo, obeti ti osili, okiti. Mais Ferre ezalaki sikoyo jugement aya ye mo Ferre aya no koto okusi kwi Ferre mokonzi ya motu nini bamosenga banzembo. Ezalaki communauté congolaise bazalaki na kati. Congolais bazalaki te na ndule wana. Kaka So Bacongolais bazalaki te, non seulement Baivoirien, Basénégalais bayaki. So Bacongolais bazalaki, je pense baleki ata ba 20 personnes te. Yo na baka Ferre Gola akoyemba yo koleka yo moko, akoyemba, akoyemba koleka yo moko. Donc songo yoka voix wana, akoyemba, akosala yango. Yango moni voix wana sikoyo pozwa yango eza te. Voix Ferre oluka yango eza te. De biloko odiembelaka na voix, hein? Musique eza nini? Ça fait combien de temps biloko tu boobimisa ezobetaka banzadi, mais biloko belle voix? Lokola nini? Lokola nini ebeti nzadi? Est ce que tokobenga mwana mobe ah bayembela biso Regarde moi maintenant? Oza Kisasa te, toza mboko. Regarde moi komi nzembo demande même na baprésident de la République. Yo moni nzembo na nzembo ya maseki. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda, tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda, tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur, check. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Bien, je suis là, Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise pour le compte de Congo Victoria, avec votre émission Micro Libre, à qui cette émission est tellement libre avec mon invité, Azaka Libre, là, propos nae. Encore une fois, merci, parce que vous avez s'abonner massivement à Congo Victoria, vous avez aimer, vous avez partager. Il faut aller à l'émission. Ofini kaka wana, osabonner massivement, esalanga vraiment plaisir. D'abord, je dis merci beaucoup à Guy Soloya, l'équipe technique oyo ezoteninga compagnie, et aussi merci beaucoup à Moïse le prof na montage. Alors, sur ce plateau, nazoyambela bino moko ya jet set presse ya Ferre Gola, Fiston Frappe. Boyebi ye, makambo etali Ferre Gola ayaka avec force, alobaka yango. Boyebi, ces derniers temps, nayebi te, concurrence ya Ferre Gola na Aigle Fally Ipupa ekomi susu loyal te, ekomi déloyal, ekomi ya kofinga na ntina baparent, ekomi okende mabe kote kuna. Marka uza alobi boye, kote kuna ken azongisi boye. Alors lelo tokosola yango na invité langa. Je dis d'abord merci beaucoup à Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse, et aussi merci beaucoup balobi maman Nelly Moucheni, la présidente depuis Londres, David Olito, hein, de caractère, hein, depuis Paris. Merci beaucoup na maman Anna Mokonzi na Londres. Voilà pour la soutien boza ebele, hein, obostenaka ya Dadi Mabi moko na mombele na Paris. Padou idole idole, donc babi gaulois ya solo solo. Donc bah gros gros bisous tous bolingaka Jemima Ibele, maman Yvette Matondo, maman Belgique ya 2, maman Belgique 4. Donc Gisolo efungolanga, hein, donc na invité tomeka mpe kosola na Fiston Frappe, à qui j'ai dit bonjour déjà, Frappe. Bonjour Jemima. Boni santé? Ouais, Nzambe asala grâce, toza bien, ça va vraiment. Voilà, santé ya le padre, banda bazongi, eza ndeni? Ouais, le padre santé déjà très bien. Lobi déjà fêté anniversaire Ah, na le ye. 3 Donc mars. Encore oyo eza mwana ye, hein. Donc encore joyeux anniversaire na moto ya yambo, capi de la musique. Lobi ezalaki oyinda, donc 10 500 taba. 10 000. 10 500 taba toliaki na 500 600 kwanga. Te, 645 000 champagne. Yo ozali te ocompter nyonso wana? Na biso ezalaki dégâts, miso eka, miso elembi, mais toobligé tocompter kaka. Ah. Sikoyo ezalaki plaisir, alaki aye na baancien collègue na ye ya Wenge Musique ya Bayaki. Maison Mère. Tomoni bababi Ndombe, tomoni présence ya Bill Clinton, doyaki danger, senti bayaki. Non, c'est la famille, c'est Wenge. Nde mo le padre abi Wenge ne tombera jamais, donc c'est la famille. En tout cas toza bien, le padre aza très très bien, na minute oyo aza très bien. Topréparer concert na biso, matinée acoustique oyo eza bongo le 14 mars na Les Millionnaires. Donc nasengi na bato boya ebele, bana poto boya ebele, bayotala artiste avec grand A na baœuvre na ye, c'est-à-dire na mongongo na ye, na koyemba na ye. Yango ezaka baréponse oyo Ferre akoma kopesa, donc miziki. Voilà, bato balobaka mingimingi, l'union fait la force. C'est dernier to tomoni Ferre Gola na apesaki eloko moko boye, asala album moko kosangisa bandeko netu ya Wenge. Tomoni mpe na anniversaire oyo, banda baanniversaire tout tomona ya le padre, totikala komona yango te, bandeko ne baye. Eza lokwa Ferre Gola de lui-même, ils se sont faibles. Yango peut-être aoluka concours ya bandeko ne ou bien comment? Aza faible na ndenge nini? Ezaka Wenge Musique Maison Mère, ezaka famille. Ye mo Ferre abango, ezaka famille. Voilà. Eza bato bapasa na bango babon moment na bamauvais moment. Voilà. Donc c'est tout à fait normal, eza anniversaire na ye, sauf que peut-être etombaka oyo aza na déplacement, oyo aza na calendrier, oyo aza na calendrier. Mais soki ya tour etombe mingi, baza esika moko. Omoni ke bayaki kofêter na moninga na bango, masa na bango, chef d'orchestre na bango à l'époque. Donc ya bango mpena bakopartage moment wana, ezalaki bien. Eza nango kosentir ke soki faiblicité te. Ferre fort, aza faible neni? Ferre moto aningisa Afrique ti sikoyo, eza ye. Maintenant soyebi ke moto ya yambo soki aza faible par rapport à eza baninga, c'est l'amitié. Omoni vrai ami, bayebaki na entourage. So omoni entourage ya bato kola, tovanda bango, baapprochaka te, oa suspect. Ah, wana nani wana? Nalobi kaka parce que yebanaka même biso ya bato tanga na bango, bachiki omona oyo mwa achiki na biso te, oyo tokemba na ye. Mais soki omoni na entourage na yo bato bozala na bango, bokola, bokemba, bopartage bamoma moko boye, eke baapprochaka yo te, batalo bien. Donc Ferre elakisaka bilembo yango wana ke motema pembe, azala na bato. Omoni bato bayaka pembeni na ye, voilà. Mais tomoni la présence ya Bill Clinton, mais soki oyebi ke Bill Clinton mpe batamo boye eleki, banda kokumisa Aigle Fally Ipupa, koposter ye, kokumisa ye, mais koya mpe pa Ferre wana eza teke non, aye mpo atala mwa terrain. Faut comprendre que Ferre Gola na Bill Clinton bapassa bamoment na biso, ke bapassa bamoment. Donc depuis Maison Mère bake Les Marquis, donc c'est la famille. Donc différence ezali na moto oyo tokoli na ye, totanga na ye, topasani bamoment moko, eza différent na motu moko boye tokutani na circonstance moko boye, tosololaka, eza différent. Amitié to profondeur ya ndenge moko te. Donc Ferre accepté na ye ke non, Bill akozala mpe na ye, akozala mpe na Fally. Mais Ferre Gola aza, est-ce que Ferre na problème na bato? Ah, ok. To Bill Clinton akozala problème na Ferre? Non, wana mutu na ye, omonaka esengo azali nango. Donc c'est tout à fait normal. Ferre bapostaki mpe na batongo ebimaki ya nani nani, vibes ebimaki ya ve na biso, quad apostaki ye, bainnocent bapostaki, eza normal. Donc moto aza na Ferre, apekisa moto azala na mutu te mabe nde. Soki ezala baartiste mosusu, c'est comme si akomisa bato ya ye. Nde. Donc soki azalaka na yo, soki amoni nga na Yves Mwanga, ekomi problème. Donc ekomi ndenge neti o bato bazala yo te, donc yo ozalaka na ye, c'est ça le mal. Biso Ferre ezala bongo te, biso eraka motema wana te. Donc moto moto azala te. Donc moto moto ana to asala relation camaraderie na moto oyo alingi, mais du moins moto moto arespecte babondi na ye, arespecte balimite na ye. Donc c'est un peu ça. Frisson Frappe, oza presse, oza moto ya moto ya mayele, oyebi ke na musique tozalaka na concurrence loyale. Mais oyo ekomi entre Ferre Gola na Fally Ipupa, étant que un chroniqueur, yo tomona yango ekomi su loyal? Parce que omona bato ya Ferre Gola, neti dernièrement émission tosala pas plus tard que hier na Mark House, bapropos mosusu Mark House alobi wana, bato so bamonaka nde comme si bino nde boprovokaka baninga ke non, mama Marie Makese aa na poto, Ferre Gola 27 posé kwa bato mosusu te, boma mama na bango, eya faute na biso te so boma mama na bino. Biloko moko boye ya baprovocation, est ce que eza bien étant que chroniqueur? Moi, je pense que lelo Mark House, c'est un guitariste international. Mark House a la maturité artistique et puis bon moto. Et puis Mark House a razoba. Te, Mark House abeta na studio te. Babetelaka ye. Babetelaka na studio te. Moi le mal ndeke bato bayaka concert na biso te. Le seul artiste musicien na génération ya Ferre abetaka concert live aza te lokola Ferre. Je mets ma tête à couper. Yaka na lakisa ba concert oyo ebeta ba artiste babeta ba concert comparé na concert ya Ferre, omona différence. Sikoyo soki eza ke nde boloba ke Maka babetaki na studio, sikoyo na ba live ezalaka soki ye te moto alati alati elonga Maka House. Toyelaka accompagnement. Accompagnement abeta Maka House aza na manzaka ya solo, aza na mokitani ya lobi ya papa na biso Lutumba Simaro. Ah. Comprendre, c'est ça. Moto ala bateko oyo babetaki na studio aza te. En fait, Maka House ayaka nde korépondre bapropos ya bato mosusu. Lelo il faut toloba yango bien, biso toza na presse, toyebi concert to tobeta na Côte d'Ivoire, comment a été Ça fait combattu parler de gens. Epa bandeko na biso ya net, baoyo basalaka promotion ya l'autre côté, bao bazalaka paye na l'autre côté, bao bafutama chaque fin du mois, bazalaka baloso banini promotion, mission na bango ya déstabiliser Ferre Gola. Oyebi, biso touche bango te, tolobela bango te, bakenda makambo na bango etalaka biso te. Concert biso ya Côte d'Ivoire, tomona ndenge bandeko na biso basala baémission mpona kobenga na Côte d'Ivoire, batuna soki Ferre bayebi ye, soki Ferre baozela. Eza na sens? Est ce que biso tokofanda biso mpe tobenga na Cameroun to tobenga concert bobeti so, totuna est ce que motu wana etina biso te? Donc motu asala chemin na asala musique na ye. Concert na biso ya Côte d'Ivoire a été très combattu na bandeko ya presse. Na bapasteur. Bajournaliste wana nyonso bacombataki concert wana, babaya nani, concert eza annulé, concert eza te na Côte d'Ivoire, couvre feu. Nga naleka na baémission, nabenga ti le producteur, nabenga ti baorganisateur ya Côte d'Ivoire, baconfirme nga mpe batinda nga balettre ya confirmation ya ministère, ya ministre ya santé, ke concert eza normal, moto baactivité eza normal, basengi rapport ya masque na baoblige entrée na sortie, faut basala test ya Covid. Naleka ya baémission esalama, concert eza, bato basala baémission ya koboya. Toke Côte d'Ivoire, tobeti concert, tomoni nde baanalyse esalami na nsima awa. Deuxième concert ezali, tomoni bapropos ezalaki teni na bandeko na biso. Est ce que Ferre azalaki le seul oyo abimaki na mboka na biso? Baartiste mosusu bakende mpe baconcert mosusu, bamboka mosusu. Mais pourquoi baanalyse esalamaki te? Pourquoi kaka bato basala baanalyse ya mabe ezaka bato bafutama na ele wana? Sikoyo réponse ya Maka oyo eswaka. Ye sikoyo atouchaka bapoint oyo eza très sensible. Bapoint eza sensible, so botouche, botouche bapersonnalité. Oyebi, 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 toza na ala monde oyo. Ferre a été combattu, baparent na ye, bandeko na ye, pendant combien d'années? Na finga mama Marie te na monde après so. Bato ebele. Journaliste moko azala so na poto, akina Turki, ndambo na so mige niema. Oyebi ndenge afinga mama ya Ferre? Bajournaliste ebele bakokontinue kofinga. Est ce que Ferre moto abanda yango? Yango tobaka baarme oyo boutilisaki pendant longtemps mpona kobundisa mutu wana, bosupporte yango. Soki eza lelo contre bino, eza tout. Bolela mpo ani? Bolela mpo ani? So Maka oyo ozabi ke mama Ferre Gola aza na poto, Ferre atia mama ni na poto, mais c'est tout à fait normal. Oyo bino. Non, elenge ya mbongo ezali yango na baparent, c'est tout à fait normal. Mais liwa mpe eza naturel, motu akokufa. Bapekisi motu akufa te. Ebo kokufa eza problème. Mais nde sikoyo koyaka kotouche motu aza na vivant te, azolia mbongo ya mwana na ye, boyaka kotouche bapoint te, parce que lelo ça fait plaisir ke mwana moko ayeba bengo meme, esaka plaisir meme baotungisa meme na bango. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Mama moko bavandi baloya matima métro, ça fait plaisir. Omoni mboka moko boye, ça fait plaisir, eza plaisir ya mwana pendant longtemps oyo anyokama mpona kokolisa bana, mpona kotangisa bana, mpona kofaire avancer bana na ye. Mama aloso avai na kimia, eswa bino par rapport à nini? C'est ça le mal. Et Fiso Frappe namona guerre, hein, concurrence moko entre Koffi Olomide na Wazekwa, mais ba concurrence tout na tala tala ya musique, on dit ya Ferre Gola na Fally Ipupa, mutu moko akufa ouais na internet. Bon, so moto akufa, moto akufa. Komi okanela na banzela. Oui, parce que trop c'est trop, tosupporter mpe trop. En tout cas tosupporter trop, nana marre cette façon, nana marre, tosupporter trop. Boza na soi-disant artiste na bino, président na bino, boss na bino, patron aza danger na bato nyonso. Soi-disant te, aza. Nga na bi soi-disant patron na bino, boss na bino, makambo aza soi-disant aza likolo ya bato nyonso ya mokili. Donc Nzambe ana sene, aza likolo ya Nzambe. Bozwa ntango osala promotion na ye. Asenga Fiso Frappe na ye mpona osala analyse ya mission X to na émission na koma titre ya mission moko boye, to na vandela concert moko boye esimbi te, non, to na vandela analyse eloko moko boye e avance te, non, nasala yango te. Je parle de Ferre Gola et ses œuvres, je me limite par là. Mais ça la bien, parce que ye Fally mpo bazalaka international, balobaka Ferre Gola aza local, mais ntango bato international balobela mpe Ferre, omoi te ezobenda bino mpe mwa. International, local, par rapport à quoi? Babiloko Ferre asala mosu na carrière musicale na bango, baosala te. Neti nini? Yango nabi, yango nalobi lelo tozonga ndenge nozongisa yo. Yango nabi te, Ferre lelo na mboka Kongo mobimba mpe monde entier bayebi ke Ferre basalisa ye rando na JB Mpiana to Wenge kabwanaka. Bakompara bango, les deux leader amene lokwa Papa Chéri JB Mpiana, bakompare na Ferre Gola. Ye bauti kocomparer na leader na mboka oyo na série wana, tama oteleli koyemba baza te. Et puis Ferre Gola abima meilleur chanteur devant Papa Wemba, devant King Kester, Madilu Système. Na carrière musicale neti akokufa, otika kobimaka te. Ferre Gola abimisa meilleure chanson, meilleure rumba de l'année, Vita Imana, devant bagrand nyonso baroche table baza vivant, bakufa te. Moto aleka te, bacontredire na vie na ye, na carrière neti esila kosala yango te. Donc c'est à dire baniveau moko te, ozo comprendre? Donc biloko Ferre asala, peut-être bozolinga borattraper Ferre. Basala baguerre, bawenge akosakana te, batondisa bastade de Martyr, babeta baconcert na bamikili wana mpenake. Bino baconcert okobeta yango te ti carrière no esila. Et puis le seul chef d'orchestre Ferre à l'époque, il est le seul oyo lelo ayembisa bato ya danger. Neti banani? Bato bayebi ti bayebwalo te, baza na bayebi. Omoi lelo lelo ebola te, mpa kota maison asala question réponse na Ferre, mutu avalida ye. Et pas l'époque, fo kuta botunaka boseti na akoti ye maison mère. Oyo lelo abundisa Ferre, botuna na akoti ye maison mère, ozo comprendre? Mpo na biso, Ferre asala mosala ya monene na mboka oyo na musique oyo bino bosala te. La preuve eke lelo so otemona baorchestre nyonso mo bafruit ya Ferre. Obimisa nani? Bobimisa nani na musique oyo obeta ya lelo tolo? Ferre lelo toa fier lelo kozala na Rebo lokola produit na biso. Quel motema ya artiste! Obimisa nani lelo obeta tolo emo? Tozonga na bafe tolinga. Rebo ezalaka Innocent te, moto abimisa ezalaka nde. Innocent abimisela Rebo wapi? Na nzembo nini? Rebo aza produit fabriqué par Ferre Gola. Moto nyonso, monde entier bayebi, aza fierté lelo ya biso. Tobimisa baartiste badanger, bana baorchestre ebele oyo bato banvia mpe kozwa na baorchestre na bango lelo. Baza ebele, banicodème bango wana baza ebele, babima lelo, bamosusu baa baleader. Ça fait plaisir. Obimisa nani na carrière musicale? Obimisa nani? Bolinga kodisere biso te, tozonga na ndule, ocomprendre? Baa na chanteur moko yemba yoka shikito te. Chanteur bimisa ata chanteur moko ayemba, ata na fils ya métro, ata Mati de Gaulle aza te. Donc c'est-à-dire toya na baœuvre, toya na ndule, tobatamala nsima biloko moko boye te te, bafaux débat. Problème eza nde sikoyo nini? Bacomprendre sikoyo ke a tokosa ye bato trop. Temps mensonge elaki ebele, mais tokomi na temps vérité. Parce que vérité wana sikoyo mpo esala bambrie bato bamakotisa badistraction. Bozela harmonie ezoya, c'est ça le problème, bazela harmonie. Ebi eloko moko boye nazwi mpe na ntango otala yo na Mark House bien, nalandeli bino bien. Biso asala émission mikolo. Babiloko mosusu bolobi wana bomasquer biso, parce que ntango basengaki Ferre Gola abeta nzembo ya ezalaki nini, Tucheze, nzembo mona 4 temps, 4 style, soki nde nini, bango mpe kozwa temps mpo babeta yango. Moto nsima mpe bazose concerter mpe bazwa mwa tempo, bazwa mwa mélodie. Mais koyoka bino ntango bolobela yango, c'est comme si bo on dirait bosali kaka ezalaki sur 10, donc 10 sur 10, mais il y avait aussi de quoi na kati nango. Mais est-ce que ntango bolobela yango, même émission avant Ferre aleka, artiste mosusu aleka ye wana, bolobela babete carte ti te? Natuni, natuni, artiste mosusu avant Ferre aleka na plateau, artiste mosusu aleka babeti bacarte na bana basi, babeti bacarte? Donc identité artiste mise eza te. Mais Ferre aleki, alakisi ke nga na artiste na obeta biloko nga fona yemba. Et puis na kati esi bastyle na biso te, c'est normal. Beta to style boye, ah, fo bazwa non, baraisonne te, fo bazwa rumba nini boye, tokende. C'est normal na musique. Musique ala te papa mbaa moko. Même so okende orchestre, tona besoin lomo boye, même nzembo nango fo beta yango, fo luka gamme, bobetela nga jugement Makaus, jugement na sol to na ré, c'est normal. Fo ozwa te, bobeti yango ya ndenge moko. Tucheze lelo etikali nga na benga yango hymne national ya bafani ya Afrique mobimba. Atoke na Cameroun, baosengo yango. Atoke na Benin, kasi oyebi te na Cameroun ebete na boîte te. Mais ezali coïncidence kaka te, fiston. Bango dija te, nzembo na ye Fally azokota. Kasi oyo nayebi so te, Tucheze hymne national ya baafricain, ato mati okita, bakoyambo nango. Boya matumboli, moto ameli mai na ye, o Fally amela champagne sama Tucheze. Mais c'est normal, yo commande champagne okomi, Tucheze ebeti mpe baya nango na danse correct nde basala chorégraphie mpona balakisaki. Ntango bolobaka local ayebani te, baœuvre nde traverse la frontière. Oye mama, musique ya Ferre Gola na Fally oyo boye ekomi osalanga mwa nzoto malili. Fo esa bato ke toa ndenge te, Jemima, na musique. Bosa musique nyonso. Et puis Ferre, il faut comprendre, landa bapassage ya bajournaliste africaine ya minene ya mboka oyo ya Afrique, baanalyste ya minene ya Afrique oyo etali musique. Landa baprésentation to surtout bayamba baartiste na baplateau, landa baprésentation, osanti mpe oyo aza grand, oyo aza petit. Landa baprésentation Ferre Gola, nde baprésentaki na Afrique mobimba. Zela. Omaki ba niveau moko te. Te, omoni, chroniqueur soki alinga ya invité moko neti na spectacle, apesaka mwa elengi. Fa kumisa biso baéloge. Sikoyo Robert, soki nani wana, soki journaliste ana lokola alobaki ke non, meilleure voix soki de l'Afrique, mpo na no bodiembeli ka. Te, sikoyo wana. Ntango aleki na France 24, ngam nalobaki yango na France 4, babenge les poids lourds de la musique africaine. Mais kaka baéloge biso presque topesaka bamusicien. Nga babenga bongo, yo mpe sikoyo so oleki, babengo mpe na komba baéloge. Babiso benga elo te. Fabregas aleki, babengaki poids lourd. Babengaki nani? Papa ve na biso so naleki, babengaki kombo nini? Bale le roi de la Ye mpe l'autre alekaki kuna, babengaki ye nani? Toa ndenge moko te. Sado aza autorité morale ya cinquième génération. Ferre Gola, le poids lourd de la musique africaine oyo lelo Afrique bafier ya kozala na ye. Elobi baloko akanza, grand chanteur oyo boye na Afrique te, mabi ke aza fier ya kozala na Ferre nanu lokola Congolais. Charlotte Dipanda, Camerounaise, abia aza fier ya tozala na voix wana ya Ferre na Afrique. Sikoyo yo, sikoyo bakozala na ye ke kozala na fier, toza na grand danseur na Afrique, to nde moko te. Nango danseur. Oh, menga nalobi te. Natenga mutu te. Donc c'est bien danseur, mais nze mona tokos. Yango nabi ke yango nabi to ndenge moko te. Millions dans 2 mois. Vie ebeta musique te. Osatika eyebana. Toyakiyaki makolo, tozongayaki na succès, akosakana te. Savoir. Okompara nani te, baœuvre nde ebiso obetisa baœuvre éphémère te. 4 ans après, disque te na marché. Omoni Côte d'Ivoire, tosali bato baosenga bachanson demandé, babete na Côte d'Ivoire, basenge banzembo. Ezalaki ye moko obeti, obeti oyo, obeti ti osili, okiti. Mais Ferre ezalaki sikoyo jugement, aya ye mo Ferre aya non koto okusi kwi Ferre mokonzi ya motu nini, bamosenga banzembo. Ezalaki communauté congolaise bayaki na kati. Congolais bazalaki te na ndule wana. Kaka Baivoirien. So Bacongolais bazalaki te, non seulement Baivoirien, Basénégalais bayaki. So Bacongolais bazalaki, je pense baleki ata ba 20 personnes te. Na sala na mobimba. So Bacongolais bayaki, baleki ba 20 personnes, parce que tomonaki bainterview, tomoni ndenge bandeko nyonso baoloba, ce sont des Camerounais, Baivoirien, bato baprobe baki ebele, non seulement Bacongolais. Donc ça diffère, asala baœuvre, bachef d'œuvre oyo etikalaka de génération en génération, ambwata bapo ya bavie na ye. Donc toa ndenge moko te kote musique, do bacomparaka biso te. Tozonga na musique awa, tokobeta nde tokoyemba, lakisaki wa artiste. Voilà, l'émission continue avec Fiston Frappe. Je crois que tout a évolué très bien. Hein? David Olito, hein? Bah, gros bisous, mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier na Katia Badalas. Boza ebele ebele. Donc, Nazar Lengelo na Belgique. Donc, tu continues car na Fiston Frappe. Fiston Frappe, tango benga Ferre Gola Okapi. Okapi aza famille moko ba mammifère na girafe. Oyebi bien? Bafamille moko, bavaleur moko te. Apepe ezaka niau, bapepre na baléopard bazala mwa bandenge moko, mais bavaleur moko te. To nabenga Ferre Okapi de la musique africaine, parce que Okapi azalaka moko nyama na azalaka na République démocratique du Congo. Baluka ye bamboka nyonso, aza te, mpe eza rare. Yango wana voix Ferre Gola, okotambola na bacontinent, okuta bavoix wana te. Te, ki Carlito, Carlito mpe azala nango. Ocomprendre ke Ferre asala symbiose ya bavoix ya bacarlito, badeba baza bavia na tout, asala sikoyo kifere. Abimisi ya ye. Abimisa sikoyo koye. So boyoka Carlito akoyemba, Carlito yo na baka Ferre Gola akoyemba yo koleka yo moko, akoyemba, akoyemba koleka yo moko. Donc songo yoka bavoix wana, akoyemba, akosala yango. Yango moni voix wana sikoyo, mpo zwa yango eza te. Voix Ferre oluka yango eza te. De biloko odiembelaka na voix, hein? Musique eza nini? Ça fait combien de temps biloko tu boobimisa, ezobetaka banzadi, mais biloko na belle voix? Lokola nini? Lokola nini ebeti nzadi? Ah, est-ce que tokobenga mwana mobe ah bayembela biso regarde moi maintenant? Eh, ozala Kisasa te, toza mboko. Regarde moi comme nzembo demande même na baprésident de la République. Yo moni nzembo na nzembo ya maseki, d'ailleurs mona pa yemba wana falo wana, eza baœuvre d'esprit. Ese yebi nzembo nde tolinga toyemba, mso oleka na bozoka mpe moto oyemba ngo mwa mwa mokie boye, bukaki tie omoni bato. Yango nalobi, moni banzembo wana, moni banzembo wana, pesa yango 2 ans, 3 ans, eyokana esu te. Mais regarde moi, soki okende baaéroport aza vingtaine, tovanda mpena bato ko bazela, basali transit, bazela bavol mosusu, ebeta ebeta ya musique apa apamba te. Basali yango film ti napesa image otia na émission na yo. Basali yango film, napesa image otia na émission, napesa image ya film basali regarde, basali regarde ma film, basali film, azwi son regarde mo batie. Donc c'est baœuvre. Ekanga na YouTube te, po bilo ekomaka bokangi yo na. Te, otiata mike, otiata mike, olakisa bato pa biso. Tolobaka kaka te, tosala eloko te mpona tolobaloba te, tosala eloko, baœuvre etikalaka. Eh, donc voilà, bomona regarde moi ndenge regarde mais eloko oyo bato nyonso batelemaki, babeti maboko. Pourquoi? Parce que bato bandimi ete continent bobima lokola Afrique ekebimisa musique wana. Pa musique wana eza ya baeuropéen, biso baafricain tobeta yango te. Et compliqué bino na concert na Côte d'Ivoire, eh? Eh, Ferre abeti yango koleka ndenge abeta na studio na bamona. Ferre mystique, ndenge ayemba na studio na ndenge aka na concert ya Ere ndenge moko te. omata. Napesa image. Akrashaki. Akrasha te. Te, akrashe moke. Te. Akrashe moke, fiso frappe. Ferre akokrashe na eloko. Nga oyoka mo re na ti koto. Na biso eloko moko, Ferre ana bastratégie na oyemba, ocomprendre? Eza banzembo mosusu, soki oyemba Amoke monte ma. Te, soki banzembo mosusu ata oyemba normal, apesa, akopesa mwa place wana nayemba yango boye, koto nasango lokola nazikisa yango, koto nasala lokola na crash yango, koto nasala lokola na mat. Ferre aza bongo, aza na babengaka le caméléon de la musique. Blague te, nayebi soki moto wana mystique. Ferre, baafricain na Côte d'Ivoire batelemi, bato babeti maboko. Pa beti yango, abandeli yango deux fois, ocomprendre? Eh, wana eza banzembo ya soki omeki, ozwi panne sèche ya champ. Parce que bino ngambo ya Ferre, bozala combien bato bobundelaki? Parce que ngambo ya Fally, toyebi Mbuta Likasu, toyebi kote kuna Frank, toyebi mpe kuna baken basala mwa bloc na bango. Bino bozala combien? Biso sikoyo tosala bloc te. Eh. Biso toya kodéfendre bonne musique, cause bonne musique. Eh. Oyo bato ebele oyo ntango bakombo no bamosusu baza ebele oyo bazwaki temps longtemps mpona kokosa bato, mpona kolakisa bato ke Congo eza eloko te na musique, mpona koboya bapapa Wemba, koboya bamadilu Sisan, koboya bakinkese, babaki basala eloko te na musique. Baloba yango ke bango nde baye na biloko ya sika. Babosaki papa babeta bapita Gabriel, baboya yango ke bango nde babanda musique wana. Bato sikoyo, bato jeunesse nyonso paye na bambongo, ba argent de poche bafutaka bango, boya koboma mboka lokola Congo na musique, oya kokosa bato lokuta na musique. Biso sikoyo bafiso mpa nga, je suis le père de la révolution. Nga na banda révolution, bayebi le seul et unique na telema contre tous. Oui, na banda révolution ba epesanga kanda. Oh, comment bato ebele boye baosangela mutu moko oyo akodéfendre continent, non seulement Congo, continent? Na se révolta mpona kolakisa ke Ferre aza mystique. Parce que kuna epai ozalaka na attaché de presse. Elelo naza molobeli ya Ferre. Kwa nde omoningo olobi nde naoloba boye, okobenga attaché de presse, okobenga porte parole, okobenga chargé ya communication, pesanga bakombo tout, okobenga défenseur, na kozwa yango parce que nayebi mosala nasala pembe na artiste. Et puis bato bayebi ke Fisto Frappe wana aya na mwa lumière na presse. Et puis ngam nalakisa bato, ngam nayebisa bato ke oyo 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 bakosaka bino ke oyo biso toza banetre te, ba bato ya boye. Tala mission na bango boye, bato batala e lelo bakoma wapi? Bemission na bango balakisaki baa bato ya mosala basalaka. Bangam na bimisa bango, baza kokosa bato. Ngam na bimisa bango na procès. Bosala mosala na bino be nga ndenge na ya nasala mosala na nga. Et je suis le seul journaliste oyo na banda na internet kosala émission kolobelaka artiste moko. Je suis le seul. Wana olandaka nani au Trésor Lumière? Trésor Lumière asala yango na télévision. Kasi olanda ye. Nalande par rapport à quoi? Kasi ye alobelaka Wera. Nga na bien, je suis le seul journaliste na internet oyo na banda émission mobimba kolobelaka artiste moko. Ndeko nanga Trésor Lumière abanda yango na version de la forêt, mais azaloba yango na télévision, eleka na TV. Mais nga na banda yango sikoyo na net. Pourquoi na net? Parce que eza na net nde bayaka kofinga, kodime Ferre na net. Ezwaka na osala bango droit de réponse na ya mpe kaka na nzela wana. Donc voilà, yango moni komba nanga lelo ya buti bagouffle Gola, lelo baya bakilia kilesi, babima babogard de la presse, baye ba 4G news, baye ozokoma Bianca Golo, osali bato baye ebele. Soko meki okutani, eza esuki te nde bana bosangani bino nyonso, moto arépondre bino aza te. Lelo so boye boye komo swa bango bosupporte ti. Oyebi ke bino mpe bobeta. Mama Ferre aza très contente. Ndenge ke na ofingi. Te, eza sikoyo mwa biloko mosusu, soki azofinga ye, eza azofinga na mai ya miso, aolela. Na ndeni? Buzoba ti buzoba esala ngando. Mama Ferre très bien. Omoni mbongo, elenga mbongo, liango na bandeko na yo na baparent na yo, esala, ça fait plaisir. Mare afele azala plaisir, so avandi, bakoko baoyamba, bamate na nzoto. Eloko nde oyo bango bazolinga te, boloba yango. Mais sikoyo faut soit te. Eloko bozoloba oyo te, faut soit esoi, parce que bango bazwaki temps longtemps ya kofinga mama wana. Bango sikoyo, biso ya kosala biso bien, biso esala biso bien to botina bofingaka mama moko boye asala mosala ya bien mpo apesa biso voix ya bien. Bozwi ntango kofinga yango, kofinga bakati te. So basala bongo nde badine ntango bazosala bongo, bapesa Ferre nde bamoral susu fort. Siko minduki ya bosupporte. Okomi koloba na okada bato ya bato moko moko o Ferre Gola alingakangisa Ken. Boloba yango, bosala yango. Soki tokangisa ye, fingi, boloba yango ke tokangisa, bosala yango. Biso tona bagenre wana te. Charlie Prince bakanga ye kaka mpo na loba vérité ke na palais, na Cité de la Fleuve, bozala ndako te. Ecréa mama na pomona un miseke na okangisa journaliste mpo abi ke vérité kaka ke na Cité du Fleuve ozalaka na ndako te, eza ya yo te, eza ya bato famille boye. Bomona nde Charlie Prince akenda, bomona bino, bomona nde bakanga ye. Sikoyo so bagenre bakangisa ya biso, so tokangisa, tokangisa, mais tomona yango eza buzoba. Opréféra kobeta mwa fimbu. Te, tokipe te. Tokipe te. Aloba na ye. Te, bato aloba. Mais sikoyo chef patron na yo asupporte. Nini? Oyo ozwa retour, asupporte oyo nyonso baoloba nde amonaka eswa te. Bolobi neti ni mpo bobeto mosu aza double sim, papa na mama aza boye. Ayebi oyo eza eswa ye mpe. Neti nini? Ye moko ayebi oyo eza eswa ye. Oyo baoloba ke nga soki osimbi famille nango, touche famille nanga, ata kasupporte. Banzela nyonso. Kota banzela nyonso. Sikoyo eza bien okota banzela, eya bien kotinda bato na yo bafinga mama moko to famille moko boye. Eza bien mpo na yo leader ovandi, eza normal bofinga na bino mama ya Ferre, bofinga bana ya Ferre, bandeko na ye. Mais nga se bomeki ya ngai, okomona Nzambe kaka, ata Yesu mwana Nzambe aya mo justice ekangaki, babakaki ye na ekulusi. Yo ya yo se baintouchable mpo eza danger ya Ferre nde botouche nde bolingi supporter la guerre. Ça, c'est la langue populaire. Ni cessez-le-feu, ni négociation, ni drapeau blanc, tokende yango kaka bongo. Est ce que selon yo, na kati ya musique oyo, maturité mpe eza omoi te kende bama mosu komolekalekala? Te, baimmature bazali. Maturité mpe eza te, ata na baleader ebele ozomona. Baleader ebele bana maturité te, baleader ebele bana maturité te. Biso nga fiso frappe nde navandi boye, so na meko déborde boye. Suspension. Naza kuta osala mikoti, nasala émission, noloba bato nini? Parle que de Ferre Gola et ses œuvres et ses œuvres, c'est tout. Kwa kolobelanga te, kinga te, tosala yango te. Osomona biso tosala baémission, osala émission mobimba mposela mutu moko boye. Ah, nabomi tala nga une heure ditala nga so 45 minutes mpona lobela baœuvre moko. Oh, fona lobela biloko ya Ferre, ezoya fona sala makambo na nga mo te. Biso makambo wana ya te, mais bango nde pendant longtemps bazwa temps wana ya kosalaka makambo ya Ferre, kosalaka makambo ya Ferre. Quand on dit que Ferre Gola n'est pas un professionnel, tu peux déterminer ça comment? C'est pas un professionnel par rapport à quoi? Par rapport à makambo toleka ya concert, un professionnel ayeba makambo tout. Comment à la veille okata un contrat moko boye, c'est que tu n'étais pas professionnel. Merci beaucoup. Nayebi ke émission eza ya yo, mituna eza baréponse yanga, mais opermettre nga mpo yo oza concert na ngai. Otunanga question. Te, natuna question te, mais topartage, tosolola. Moi, je pense que nayebi, oyebi JB Mpiana, papa chéri na biso, toyebi a professionnel te. A professionnel te selo yo? Kasi nga mpe naloba parce que ye mpe eyelaki na Côte d'Ivoire, aye kuna, atikaka orchestre, azongi, a professionnel te, tolongoli ye. Mama Mbilia Bel atikala na Kenya, na Nairobi, pardon. Abeta concert te. Non, non respect, non respect engagement contrat, a professionnel te. Bango bango to baloba napesa baréponse. Moto a professionnel na mboka, musicien moko oyo aza professionnel koleka bamusicien tout ya Congo baleka, toleka, a professionnel koleka tout. Donc musicien aza bien, aleki même Nzambe, ocomprendre? Vela biso cadre a professionnel te, ekomela ye mpe na pays moko Afrique, a professionnel te. Vela biso ntsone, ekomela ye, ocomprendre? A professionnel te. Nazwi nani, même bawata, ozwi DJ Arafat, même DJ Arafat ekomela ye mpe, asonami, ekomela ye mpe, même ye moko oyo babengaka likolo Nzambe ya bato nyonso, ekomela ye mpe. Mais concert mpe eza annulé na Benet, abetaki te, concert ezalaki annulé. Bolobeli te, ata lisolo ebetami. Baosala ndenge nini? Bolobi kaka na peine fe, bolobela yango ti. Babombi, babombi news na bango, toloba ndeni? Yango mpo meke biso oloba makambo bato, soki toloba, tobimisa bosoto. A professionnel te, ozo comprendre? Na Angola, patron na bango fa abeta na Angola ti azwaka mbongo ya bato na Angola, bazele na Angola, bazwa mbongo, bapesa ye mbongo ndambo, asala nini? Boyebi yango ti bayoka na producteur, producteur apesa ye mbongo ndambu, abina, abeta, akenda kuna, abeta concert, azonga, ekoma baporte plainte. Alobi ye nini? Bo respecte engagement, mbongo na nga so opesi nga na beti ti. Bapesaka ye mbongo, akenda, abeta sisa ya Ferre nde eza normal te. Abi opesanga mbongo na nga so osisi na beti, ale ekomi problème, comprendre? Donc c'est à dire bazangi baargument. Ah, donc soki ya Noela Madinga azanga argument. Bazangi baargument, bazangi baargument. Aza nani? Donc regretter pene fe yo nde moto dans la place à Charlie Prince. Non, pape mabe. Charlie Prince pas défendait bien nga na pape mabe. Ce sont les oiseaux de même plumage. Bosala biloko ya biso, toa bato tomona, biso tomonaka ba baoiseau ya même plumage, baye mission. Biso bafiso fa toyeba, ocomprendre? Bayebi na bango ya mosala ti nga so nga bana ndenge makambo naloba, nayebi, je maîtrise na jeunesse ya mokie te, bien formé, nayebi mosala bien. Puis nga na bande na net te, nga bana émission politique ya haut niveau, nayamba bavie nanga baGabriel Mokela, baplateau, nayamba bavie nanga baClaude Machal. Nga na émission nayamba baprêtre danger, émission danger, émission mikolo, nayamba bamaître Sylvain Mutombo, nayamba bagéri biangani, nasala baémission ya classe. Sikoyo ozwa sikoyo moto osala émission, oboyi, oyo sikoyo osala émission ya Le Padre, eza ndeni conception. Napesa bato goût ya kosala émission ya classe. Nga émission aleka otieki, toandi kofinga bifinga. Nga napesa bato goût ya kosala émission ya classe, oparle na artiste, amona baœuvre na ye seulement. Bato bazwa goût, garçon ye na mayele ya sika. Napesa bato goût wana, toa nde moko te. Mais est-ce que par rapport à mayele ya sika, po toke vraiment vers la fin, ntango otalaka mpe Bagaulois, Bagaulois nde base comportaka, comportement na bango face ya Bawarrior, s'il faut comparer, ocompare yango nde? Parce que Bawarrior bazalaka soudé derrière artiste na bango, motivation, tout ça. Bato balobelaka bango, bautia bango poids, baotala baémission, bazopartager. Mais c'est les Gaulois, c'est comme, c'est pas comme ça, hein. Non, c'est tout à fait normal, baza habitué na mensonge. Banani? Bango ko. Bagaulois? Te, oh. Ah. Na babango. Bawarrior. Baza habitué na mensonge, baza habitué na makambo mabe pendant longtemps. Mais bele bakochangeaka bacamp, bakocomprendre vérité un jour. Ocomprendre, eh. Oyo bacomportement Bagaulois mabe nde basoutenir na bango te. Bagaulois baza ferme, baza fort na bagladiateur. Bagaulois kocompare bato, Bagaulois bafanatique ya mayele ya motu esalaka. Biso okenda, biso bapapa te, biso toya makambo wana te. Biso toyaka nde Bagaulois bayaka ba Bagaulois bagladiateur, toa fort, même esprit, même moral, Wenge. Mais bosala mpe baémission, bolobaka bato ebele batala Ferre mpo abeta ndule ti boloba yango te po Ngam nazala nanga te na. Ebongo to mission moko aleki na émission abike nga bana Wenge bapesanga goût osala musique. Bana Wenge, tanga Ferre, bana Wenge. Bana Wenge, Ferre aza mwana nini? Kasi Bill Clinton apesa mpe goût. Yoka, non, faut comprendre. Tant to bana Wenge babike, bana Wenge bapesanga goût osala musique, c'est-à-dire bamona Wenge musique ya BCBG 4 fois 4 tout terrain, bapesa bajeune ebele goût osala musique. Ferre Gola azalaka mwana suka oyo aza matricule ya suka Wenge musique ya BCBG 4 fois 4 tout terrain, dernier fils. Ntango abeta musique na bapapa chéri, bapapa yemba na même podium, bamosusu bazali otala na musique, baotala na Ferre: ah, fona yemba lokola ye, fona yekola musique. Oke mpe na kikoso na douche, osukola, bandi koyekola koyemba Ferre, ozoyekola mpo kobeta tese un jour. Oye mpe su na maison mare, bokuti su Ferre zaya nani yo oa bien. Mais en tout cas faut kobina, obinaka bien. Le padre, oreille musicale. Et puis faut bobeta lisolo ke Ferre ata akenda quartier, ata apesa devoir, abenge Ligue des champions, ebele bakima. Asala mpe contrat, akota na contrat liboso ya cher, mbongo danger, apaye mpe lupango. Soki totanga mo, sikoyo Ferre ayeba tout poids. Moto moto apesanga goût na otala etanga, azala to nano jeune, apesanga goût aye pembeni na nga na kote, fona kima poids. Akimi ko sikoyo moto abo bocompare na Ferre ndeni? Ata yo. Mais Ferre oyo, bato bakachange koyemba, ntango ayembaka na bavita imana. Mais c'est ça, c'est ça l'artiste. Na oyo ya sikondi eza mwa différent. C'est ça l'artiste. Artiste arabongo papa Mbaloba, Ferre Gola le padre, tu avais raison, l'artiste. Vous comprenez? Donc c'est ça artiste. Oyo tel baarchive na ye même ve beaucoup osenti mpe changement ti lelo, ti ndenge ve beaucoup akufi. Mais kala na bana komata makasi. So tala Madilu, so tala Madilu, omona changement ti ve Madilu ndenge banda nani Madilu akufa ya ndenge bapepeka ndenge moko. Mais est ce que bocompare na baartiste na bino bokumisaka? Artiste ana voix moko quoi, même kointerpréter te. Un artiste oyebaki na interprétation, na improvisation. Général Makoso aloba na Côte d'Ivoire ati bolobela yango te po ani un artiste ayebi improvisation te. Mais bosala yango baanalyse, bilobaloba. Sikoyo alobaki te to Ferre abetaki po ani moto bilobaloba, bacomprendre que voilà l'artiste, vraie voix ya Afrique, l'honneur ya mboka yeyo. Balobaki te. Yango mokolo abengi encre correcteur Ferre Gola. Ah, wala babenga Ibrator. Nga nabengi Ferre encre correcteur. Ya musique. Ya te na sens nini? Ye encre correcteur eza ya Ibrator te. Ibrator abengi encre correcteur ya musique. Te, ye sikoyo ya musique congolaise. Sikoyo encre correcteur ya Ferre Gola, musique africaine mpe musique mondiale, c'est-à-dire il faut lelo Ferre akende kosoigne, akende kocorrige baerreur nyonso esalama, parce que Congo ekozala salu te. Toza na ntango moko boye, mboka na biso mpe ya lumière ya bien. Bapapa oyo batika mboka likolo na ta musique. Oui, ocomprendre, faut tokóma no na Cameroun, tota nini nanga eleki na Cameroun. Yani mabanga. Mais c'est pas normal okoki okela drapeau. Donc malheur ya ndeko no congolais yo esepelisi. Oui, parce que malheur ya ntango bamonaki faire concert ezalaki annulé, ezalaki plaisir mpona bato mosusu, ba Bacamerounais, ba Baguinéen oyo basalaki baanalyse, ba Baguinéen, ba Bacongolais. Donc concert affaire annulé esali bato plaisir. Sikoyo tokende Cameroun, faut tomona nini nanga eleki kuna Cameroun. Bayamba mpe bien lokwa roi. Oyebi eloko esalamaki tant Ferre abeta na Cameroun na 2019, totika devoir, devoir totikaki. Sikoyo to boye Bacameroun bamonaka ebalani te. Ferre atika yango awa, mais moto aye, tofuti mbongo ebele, mais miziki toyoka tokomi te. Sikoyo toke, sikoyo faut tokite mpe Benin. Comprendre, Ferre lelo voix nde ezaka autotune. Boke Benin mpona kodéfier be kosala? Te, kodéfier te. Ferre ake na voix ke nzembo na ngai momo nayemba yango na concert, na capable bayemba yango. Bala fana autotune te, ematanga voix te. Ndenge mbe regarde moi sec. Osanti mpe akeno artiste aye, regarde moi maintenant, eh, ouh, sale te mebeti maboko. Yango faut tokende na Benin to corriger nyonso ya drapeau ya mboka, faut faire soigner yango. Voilà. Eh, yango babenga l'imperator de la rumba congoliana, ocomprendre? Eh, donc tokomi Toa nde moko te. Tokomi na suka. Aza na mwa wana eza osala point de vue na yo, eya pena mambo affaire te. Mais point de vue na yo, Fally mpo babimisa slogan moko tokos. Tomoni Koffi Olomide mikolo akomi koloba kitok. Fally mpe babengaki aigle, Koffi Olomide akomi benga double king. Mais na kati ya baguerre ya papa na mwana, tomoni mpena mwana biologique ya Koffi Olomide akoti yango na bainstagram, akomi korépondre Fally indirectement, Didi Stone. Etake nanu presse okosala no point de vue par rapport à ça. Longa na kende naza ya Ferre te, longa mpena ya Ferre. J'ai makambo olukela ngai. En tout cas ngai na longwa na ngai identité Ferre etake congolais fait. Sikoyo etake congolais, moi je crois que eza na biloko mosusu, ah, nayebi nde naloba te, makambo bato mpe nakota. Te, eza kosala point de vue. Eza kaka, eza kaka bon, eza makambo na bango ah. Okoloba te. Eza makambo na bango, nakoloba ndeni sikoyo? Biso sikoyo, Ferre azwaka bakombo oyo todefanda yango. Ocomprendre? Ngai nayebi ke vrai king eza King Kester Emeneya. Le king. Vrai king. King yango naka roi te. Ye wana kasi yeka babenga Emeneya déjà, tozala na Emeneya. Neti roi de la forêt Werrason. Aza ye moko le roi de la forêt. So nayebi ke na bale toyaka na moto aza tokufa lelo, Diego Maradona. Balome king. Te, ntango sikoyo mibengi El Mara, faut kopeke Diego Maradona daya. Diego Maradona. Ntango El Mara naki espagnol, na kimboka na ki argentin, El Mara, El Maradona, babenge El Mara. Donc ntango midi kombo, soki olata kombo moko boye, faut asime na kombo wana nalati na odéfendre yango. Ferre babenge Jésus de nuance. Lelo moto ali likolo ne oyemba aza te, nyonso ayebi. Ngai nabengi yo capi de la musique africaine, azoprouve yango na Afrique. Babengi le poids lourd, nabengi ye le roi de la tribu de Kunga. Na makambo etali koyemba na mboka oyo, mokonzi na bango eza Ferre. Apesa bango cours epa na quartier, ata tangisa bango koyemba na ye. Obenga ye le caméléon de la musique africaine. Motu nyonso ayebi ke Ferre achangeaka couleur ya koyemba. La preuve, andeki abeyi totieze na quatre style. La preuve, andeki ayembi regarde moi naye kobenga ye susu. Nabengi ye l'homme de cinq ministères ya chant. Ferre na cinq ministères ya chant, ye moko baza nango te na Congo. La preuve, andeki ayemba soirée lipanda, ayemba nuit des œuvres, Ferre ayemba Pepe Kale, Ferre ayemba Madilu, Ferre ayemba King Kester, Ferre ayemba bavieux wana tout mpo aza na couleur wana nzeto. Sikoyo King Kester, paix à son âme, grand chanteur, ntango olata nkombo na ye, faut yeba chant ya epezaka yango. Moni msu vie kwa dabi te, nga mona récupéré yango na ndenge baœuvre na ye. Sikoyo so qu'est-ce que El Mara, paix à son âme, Diego Maradona abeta bala danger. Sikoyo poids eza te, ocomprendre? Donc biloko mosusu. Ta ndenge odéveloppe. Je suis le père de la révolution, fiston frappe na frappe. Ta ndenge odéveloppe. Nga asala émission mayele, yo oyebi, bato bakomprendre que c'est le père qui parle. Donc c'est un peu ça. Donc yango vie mosusu abina récupéré kaka kombo na ndenge baœuvre, parce que vie aba récupéré kombo na ndenge baœuvre, parce que vie nasala baœuvre danger tika na mboka, bato bayebi. Et puis c'est la honte. Faut bake un musicien, musicien moko akoleka na TV, aloba bayaki non na Afrique mobimba, na bamusicien congolais tout, ça veut dire bamusicien congolais tout, nzembo moko te to rumba moko te bamusicien congolais betama na Afrique soki yanga te. Aloba bongo? Baimage ya lise napesa yango. Te, naboyi. Baimage ya lise, c'est-à-dire ignorer bavieux na biso de la forêt, bapapa chéri, bavieux Quadra, bavieux na tomoni bango pamba. Donc yo nde nzungu mano ya danger na Afrique mobimba. Sikoyo na tucheze, bayambeka na tucheze ndenge nini? Fallait bayambo na nzembo na yo. Donc voilà, eza ba mensonge na musique yango. Bosolo na musique ekomi, tokomi na temps ya vérité. L'heure a déjà sonné, elle est déjà là. Le père de la révolution, fiston frappe, nous sommes là. Osimbi Ferre Gola, toya toya na bapreuve à l'appui. Donc toa nde moko te, bocompara Ferre te, niveau ya moko te. Voilà, tokomi vraiment à la fin de cette émission. Mpona sukisa, napesa devoir. Yani? Napesa devoir mpe na lança défi ti lelo. Yani yango? Zo bajournaliste, zo bajournaliste wana nyonso wana bafinga Ferre po bakanisa ba danger, yese bango fiston frappe aloba ti lelo azela yango, batia podium. Ya nani? Te, batia podium moko ata na Martyr, ata na Kenya, ata na Yougoslavie. Sikoyo bazwa drummer, bazwa ata argentin, bazwi bassiste camerounais. Bazwi soliste malien, bazwi moto abeta synthé out ata Chine. Sikoyo bozwa bamusiciens na biso, bomona badanger na Afrique, Botia bango. Botia bango na podium. Oyo akoleka Ferre Gola na improvisation, bobetika musique, oniatika ngbe yemba. Soki oleki Ferre Gola, mama nanga die matin parler, natiki, nazongi chik, ça s'appelle fele gratuit na bandela otanga fiso fa parle bala eloko na tilo nazela yango. Il faut bamoyen mpe ezala kobengisa bato wana to c'est de l'argent. Ebele baproducteur bana, ebele basponsor na monde batia bafiso fa bazela yango. Soki otia leader na bino, tia Ferre, moto akodéfendre continent, bosentir. Voilà, tokomi vraiment na suka. Ferre aka force, abatama na nsima bato te. Talelanga na caméra wana, salelanga kaka critique moko mpona Ferre Gola, s'il faut le critiquer. En tout cas, kota musique kaka. Kota musique. Eh, Bandeko baotala nga, Ive Mwanga, Tezala nayebi te so franc. na oloba mabe oyo na eza bosolo. Eh, eza franc. En tout cas, critique na nga na osala papa Hervé Ferre Gola, capi de la musique, critique na osala ezaka ke na musique, papa Hervé, en tout cas place oyo nga namona mabe oyo osala na musique kaka ke koyemba. Ah. Pardon, en tout cas critique en tout cas côté na pena nalobela etungisaka nga trop. Ayemba bebe malamu. Koyembeleki makasi trop. Comment moto akobeta baconcert, bavoix différent? En tout cas, critique nango nosaleka yango wana, kote koyemba, koyembeleki makasi. Akita mwa So moke. moyen ezala écart ya mwa mosika, kita ata mwa moke na mwa Ba niveau niveau na na bango, e opesa bango ata mwa souffle, esa bien mpona kocritiquer. Osali comédie boye, olobi. Te, vérité yango ate so babiki na bi vérité te. Ah. Eh. Voilà. Merci beaucoup. Donc, merci. Bato oyo batali biso na émission. Donc, c'était Fiston Frappe. Hein. Donc, c'est normal. Pour la critique, yango wana. Mais quand on a critiqué Ferre Gola la musique, na pe la critique na na Ah, osala. eza te. Tenga na osala. Sala ngo nani ye mo mwa mpe wa kilo na kote nini? Donc, abinisa so kalati. Tosuka na ba 4 minutes kaka. Esili. Bona mosala Ferre. Eza na kati orchestre Ferre Ya te mosala na ye. papa. Euh. Baanimateur nde basala Mais ya mosala. Ferre te. Bobini vice, okoyoka eloko ekoti ekoti. Ah, te, Sabuni. Wana ya Sabuni. nani ya Sembe sembe. Ekangi mpena te. Oh. Esalaka ba 4 mois boye, babiloko mpenza okanga te, ba 4 biloko. Mais sikoyo mabe na biso, mabe ya Ferre sikoyo eza su na critique susu. Abeta génie bien te. Te. Baanimateur. Barumba eleki makasi. Fallait aokipe animation te. Te, te, barumba eleki makasi, c'est-à-dire modèle bato baobina de so bokoti na piste, bakotia na piste 20 heures ti 6 heures, bokima bokabona, eza te. Barumba eleki makasi. Topesa devoir ya home acoustique ti lelo te ebetama ti. Biso baremerciement na yo. Baremerciement na yo, Jemima, opermettre nga naleka na émission na yo lelo. Eh. Na bandeko nyonso bolandi nga, bocomprendre. Bagola, bagoloise, bagladiateur, mama Marie aza l'aise. Na poto, eh? Elenga mbongo lia na mama, lia na bandeko baya Thierry Gola, baza l'aise, bayaki Gola, baya Orly, donc toute la famille baza bien. Et puis nabosaka lo mo frère amema bato tu na poto, hein. Bandeko ne. Eh, na lar na ye, hein. Félicitations, Ça fait, hein, esala bien, Ouais. elenga mbongo, hein. C'est ça. Eh, donc vraiment bagola, bagoloise, bocomprendre bango, eswa bango, edoka bango, donc bakosouffrir ntina suka. Un grand merci na vie na nga Edo Muzamba, l'intouchable Léandre puis va petit na ye Yannick Kayenga, la monnaie invisible, un grand merci na yo. Fabrice Mola, Alta Moda, on est ensemble. Nabosani te Fiston Masila, Gestapo, Arnaud Matiki, Naoli, la perle rare, toza ensemble toujours. Ne tomesala kopanga na esalaka bien. Mbote trop na vie na nga Jani Sita Ntunga pour les gourous du temple, Papi Sapo, chef de ville na kati ya Paris, un grand merci na yo. Nabosani te mama na nga Lanita, la Gabonaise, mama na okende na bango kaka bongo, esalaka bien makasi. Un grand merci na Blanchard et tous garçons propre na kati ya États-Unis, Jean-Paul Binda Laval avant na kati ya Norvège, un grand merci na yo. Donc na bandeko tout bozwi ntango olanda biso, tozala na vie na ngai mema Kabi Scofield pire via petit na ye, nasaka na bango mokie. Vie na ngai Kovoma Mbweni, 5 étoiles ya Florence Lubaki, merci na Orsini Lumene, autrement dit visionnaire. Donc voilà. Merci numéro, Merci na numéro ya contact ongo, benga nga, benga, benga, bofianga nga te. Te, yambaka Eh, nayebi nyonso. ke sui bino, mais eza bosolo, bosupporte bosolo. Eh. Vérité yaka pasi, eh, mais faut supporter yango. Donc numéro eza plus 243 89 13 64 783, plus 243 89 13 64 783. Voilà. Boyemba Donc, nde. Voilà, bayemba nde. Donc, on est à dernier mot ya Fiston Frappe. Encore une fois, merci parce que oh, on dit qui interview nanga. Merci beaucoup na bato tout botali biso ba Gaulois nyonso. Ba warrior nyonso pe nalingaka bino mingi, donc nga naza na nga au milieu vraiment du village. Voilà, j'ai dit merci à Guisolo qui était derrière cette caméra, merci na Moïse le prof parce que kolambela biso montage kitoko aussi, merci beaucoup à notre boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, les boss très très charismatiques. Merci à tous bolingaka Jemima Ibele, David Olito, hein, donc doux de caractère, hein, sois fort, hein, nayebi ke Nzambe akosunga ne mambo eleka bien aussi, maman Anna Mokondi, maman la Chine, boza ebele, hein, donc maman Belgique le ya 2, maman Belgique 4, bato balingaka Jemima Ibele, bino tuna elami mwa mingi, mon grand frère Dadi Mabibi Mokona Mombele na Paris na mer, donc bientôt la libala et ça langa kitoko. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui, hein. Si vous avez aimé, dites d'abord merci na Nzambe et puis merci na l'équipe nyonso et Salim Moussala kitoko. Voilà, je vous remercie. On se retrouve prochainement. C'était moi, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Au revoir. Bye bye. Congo Victoria TV ya biso moko eh, tolanda tozuwa ba news. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa ba news. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.